Kin Live, magazine projeté quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kosa la bolamu ezali ko defisa nzambe ndenge balobaka. Bota la mama oyo to pesa kimbela na Kin Live. Pambate autaki kokufela mwana wana mobali akima ye eleka bambula. Mama oyo batu ya mawande batu basungaki po ete bakene kokundela ye mwana. Ye moko pe ete ya sante ezali malamu te. Nibongo awa Kin Live tambola kamikili mobimba. Nanzela kongomikililive.com. Mama moko kuna na Londres na kombo ya mama Eugenie ye ayoka kimbela ya Kin Live pe ayanola kina motema malamu na kusunga mama na biso oyo. Kin Live lokola bosembo eleka to kitaki koluka mama oyo ata kotokuta ke na ndaku te to landake ti bisika akendaki pe to kutana kina ye. Ya pasi zalete botala nanu mwa mumbongo mama zali kosala po a survivre. Ba pake ya biscuit zali akotanga mwa bambuma ya ngadada penda mu ya solo ebongo na bokutani na ekipe ya Kin Live coordinateur yemoko apesa ki lisungi oyo po ete mama oyo azwa mwa moya ya libiki azanga ki malobate apesa ki merci esikwa pi lisungi eutaki apesi merci mingi na mama wa kanisi ngai na mboka ya poto nzamba pambola ye na mwa mke oyo ya kanisi ngai ekosinga ngai pe na koteka na ba biscuit oyo na singi na nzamba pambola ye. Jusika zali nzamba bakisela ye ebele mingi azwa pe ya ye ya solo sunga moninga ntango azali na pasi po ye moko nkolo yesu alobaki ete nazalaki na pasi bosungaki ngai te. Mama oyo ayokaki mbela Kin Live eyebi ete mama na biso ya pasi pe ayebi ete me tala ete mbongo euti mosika kuna na mboka na Londres mpo na ekoma na Kinshasa. Wala mama ndenge kaka osololaki ekomi na souci ya transparence et bakoto osalaka moko na kosunga population ye toyaki koremetre ye pe tokute na place avant na kartie bayisami biso asambelaka mamolangi oyeba mamolangi toka atekaka mpe mwa babisuti awa na mabili pe tekona biso kifo ezali awa kozala na pon ya ba 1500 $1 espere ke te na yo tongayebi etali yango na ndenge ya mwa biso na Kin Live tolobi ete nzamba pambola ye mpe nani oyo alingi kosunga mama na biso oyo mpo eta na ye ezali mpena mabe makasi aleka se na Kin Live lisungi ekokomela ye sunga moninga elobi molobeli ya bato. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin.